C'est bon, non? Peuple congolais, beaucoup partout dans le monde. Ouais, bon abîme, y a une tenue militaire. Ouais, na méchant. Ouais, mbaye, qu'on fortifie peuple congolais. Do, bobangate, peuple congolais, partout, bokota ngonga ekoki ya vérité. Motako bangi sabino azalite. Motako bangi sabino azalite. Chaque 20h, 21h, bozozo ben information fiable. Et pas les prophètes ya Congo. Boketu wayambo. Peuple congolais, na zongi si lokumu et pas ya Dieu tout puissant. Dieu tout puissant, le créateur de ciel et terre, Tata Nzambe, Mungu Baba, Papa Nzakomba, Papa Congo, Papa Nzapa, après ça, il m'a belé à Congo pour tous à la esclavité. Il y a aucune nation, moko, ekoya, et à côté, il y a na Boumbu. Na 21e siècle, ma pays, il y a un Mboka, na Bango, il y a un chef de l'État, na Bango, il y a un Makamunango, mais il y a un Congolais, tout samboué, tosambwe na famille oyo ya Tshisekedi bandoki ya Congo et pas mono ya Outa ya kasa kotia biso père bango bataide pesi bakasi bakotimide peuple congolais. Peuple congolais na elimino sango malamu bobanga te, le Congo sera libéré. Mibali bazali peuple congolais, boka state silence boketwa yambo silence mbusa na mwisi silence Moïse Katumbi silence Jean-Pierre Mbemba Ngombo Igwe ya matungulu ya ya le président Eli Martin Fayulu Madidi le président olinga olinga te Martin Fayulu président yende peuple congolais ba vota ki boye na complot contre peuple congolais. Peuple congolais boko bangi sa peuple congolais ne loko mokote na zongi si lokumu. Et pas à moi n'a pas ta, Seigneur Jésus-Christ, RDC, les rois du Congo, les yeux bleus, yenda tambolaka likolo ya mai, yenda longa kiliwana ngomba gogota, yende bakunda ke na kunda sima mikolomisa tu, yenda mataki likolo, Seigneur Jésus-Christ abi, peuple congolais, bo adore motote, bo adore kakanga nzambe nabino, pe bondi baba yenga na tina na katambokana, nde bakubiki sambo kanabiso, Congo Zaï. Peuple congolais, Congo Zali yaba tout cité, yaba mendete, bobe mina kute, bandre kimbuta te, ba kaleve moutondo te, ba tango forte, Congo Zaï abiso. Congo Zaï a chilombote. Congo Zaï a chilombote. Oh, batoubakwa kubang sabatoa, ke soki bolobi ba yeko bet en kake, oh, bokechu tokobo mayo, bokechu tokobo mabana, bokobo mangana nin. Mais ye chilomba siné ba corna na ba Rwanda boko no beta et boko no beta et chilomba teki boteka robenga ngana zalon direct mokili mobimba bande ko tout bozola ngana WhatsApp boteka robenga ngana pona na message ya kopesa peuple congolais na ye ko lendi sa peuple ya Nzambe. Peuple congolais boza ya ba pasteur mukuna te, ya ba wale sa te, ya ba marcelo te, ba kakenza te, ya ba soni kafuta te. Peuple congolais boza li le peuple de Dieu. Nzamba kitisaki bino na mabela Congo po ba nyate la bino te. Nzamba kitisaki bino na Congo po ba nyoko la bino te. Nzamba akise bino na Congo po botike la batota na mabela Congo te. Dobaye ba bomi mwasi na bana nono bite. Pardon, mais c'est dans ce point de vue, moi, si dans la barre, il y a un lambé, là, foufou. Non. Ngonga et koki, peuple congolais, ou ezali momaya, libération. Quand on a sabino na lati teni militaire, bon, moi, na ango pamba. Boza ko tchoula, l'aime sou boule ki wala, pour moi, na ko répondre, bato bazo tchoula te, menaza, na rapona, kouébi sa peuple congolais, vérité, na remese bami, na nga nyo sur Facebook. Au bazar en Afrique, au bazar en Congo, au bazar en Europe, en Amérique, partout, bami nangande, bato congolais, n'enga na yende ko fungola peuple congolais. Na yeko beta la monde nge na motute, ya oto remese makila ya papa Kimbangu, notre prophète, ou asal bakanga ki na Léopold de na 1921, papa Kimbangu asala ki 30 ans na prison peuple congolais, po na mabele wana. Kimbangu yeko koufa na 1951. Nicolas Mabele na kangama na katanga. Patrice Meri Lumbumba bino tout boza témoin ba diaspora. Ba boma Lumbumba na aja 36 ans, Nicolas Congo wana.
Famille on a pe bengaka Lumbumba crapaud. Famille on a bengaka et bengaka Lumbumba crapaud pour te boire en contre la macamoumé. Ils ali grande humiliation. Baboma héros national. Peuple congolais babomi forbe tchebe yana fidèle ba bazana la général John Numbi na complicité ba rwandais pour se prisa ba rwandais. Peuple congolais boza témoin liwa ya arma tungulu. Baboma yena kingakati. Arma tungulu babomi yena kingakati peuple congolais. Na imposteur aridi polite kanambe. Bongo lolo illettré oyo ya tchilombo mutu munene. Loko la este ke zozo nga macha na ria kota rompo ngaba. Ake ko negocie famille moko andoki. Famille est bombée, peuple congolais, bamboula, famille moko à mafia. Les lobes qui koyo karana ba rwandais qui ba rwandais ba kinete. Non, peuple congolais, il faut tout dégager bango, Tu kubanga ni o, ba français ba lobi ni susubo, tu osuko bo. Yo vi na ozote likela batu. Tout ça la mobilisation. Pour libérer janvier oyo et ali mbutu mbutu yeke na kata Congo o eza makambo susu ya kuzonga simate peuple congolais boza témoin na liwa Rossi Mukenichi manga peuple congolais Rossi avakata motema Rossi Chimanga lobaki techo Félix gagne alobaki le peuple gagne toujours. Mais si ndeko na bino mobali babeta e masasi na Karine Lokozu. Mais bobo sali prophétie na ye, bokomo vivre na ba émotion na kata bandako, bokomo vivre na ba émotion, oh, toti ke la tchilombo kaseka, toti ke le Félix 5 ans, menacé ne ba Rwandais. Mais peuple ko boza peuple ya ndengenini. Boza peuple ya ndengen, peuple nino ba koki ko changer te, boza peuple ya ndengenini, bandeko na ngai ba camarade na ngai ba masala ngo tu bazala ba Facebook est-ce bino na kati ndenge bozo kota na Facebook wana bozala aliena ba bana inikilite istate betidia no so akongote obokuki réseaux sociaux kola bazongisi internet to mobiliser bandeko na biso ba banga te na lelino makila ya Cédric Nyanza oyo azalaka na boma. Aoki ke baibi elektro ya papa Tshisekedi Cédric Nyanza sopela essence peuple congolais ta la famille mo Cédric Nyanza ami boma pona IDPS mais le lota la bavantir au tilomba sali ba général ngola pang ba Dani Boteti ba Mamadou Ndala ndekorangai o tekuna na maluku na commune à Maluku, 428 morts. Peuple congolais, Sami Badibanga, métis raté, au hasard d'origine à Kasaïen. Mais abomi ça batou na Kasaï, batou de pes, le lobali rana Sami Badibanga. Tout na Sami Badibanga de poids, comme un ministre ya ba occupant, à Tongani na Kasaï. Tout na Moïbi ama batao mwana mobali wa bano defa mapa na tongo pa futa la pokwa Bruno Tshibala. Oya ibi lolo 68 millions de dollars abombe ya mwana babaki ya France na ba ili. Be peple kongole to vanda kato lo bake nzamba kosa la meto. Kosi la biso nyoso. Bana ni babombi bato na Kasai. Zwa Evariste Moshabe, ministre intérieur. Abombi si bato na Kasai. 20 000 morts, bato IDPS ba salanin, bitumbe za ya bangala te, bon faire attention, bitumbe za bata bandundu te, bitumbe za bato ya, sit Kivu Nord Kivu te, Kisangani te, Kindu te, ba Kongo te, Katanga te, Kisasa te, bitumbe za ya baluba te, pwe komi, so balubi Félix a te kimboka, bino bobimi, oh, balingi balu bate. Oh, boni lo kuta boyko. Boni lo kuta boy mande kurabiso a Kasai. Oh, boza na IDPS. Boni lo kuta boyko. Bozo te kamboka na moi botozo mona. Dosu balobeli Félix. Loka Félix anzambe na bino. Moyibi illettré. Ata la certificat, ata diplôme mokote. Motabalo livre ba journal ana pizza. Oya teki Congo.
Quand Félix a signé ma corps na Nairobi, à Kabi pouvoir non so et pas à Kanam. Na moment de tozo kende, selon Bango Kalki na Bango za ya Nzabete beza abisote po Kanam ba comme premier ministre. Donc Kanam ba comme premier ministre ou bien Kanam ba comme sénateur après ba sa coup d'état ba Rwanda ba sa nakak. Yoko ba tumsu de pes et comme tour na biso tour na bino na muibi. Bino mutu mbaki o état de droit. Il n'est pas ces partis à état de droit. Ok, il y a le kouta, hein? Il y a mensonge, hein? Peuple congolais. Peuple congolais, là, John Image, Colombie Lili, il y a récupéré John Image, en États-Unis d'Amérique, John Image, ben, de comment partager image pour Masola qui toque le Zébélé. Bon, bang, et l'autre côté, ben, de Kounangaï, il y a France. Ma diaspora congolais à France. Bon, ben, de l'autre côté, nous avons l'obligé à l'aide, nous avons l'obligé merci, nous avons l'obligé à l'aide, nous avons ma diaspora congolais, tout le monde à France, na Londres, na quatre Angleterre, bon, ben, de l'autre côté. Bon, ben, de l'autre côté, et ça, tout ça, c'est le commencement. Hein? Toko, bounana, ben, on va vous en peu beaucoup moins pour qu'elle s'est silencie, boy, au-dessus, on va reporter, c'est pas porter seulement total, problème est, mais à quoi ça la thé? Bah, diaspora, bonjour, la nana, la Suisse, la kata Suisse, hein? Bah, diaspora, tout bonjour, la nana, l'Allemagne, la kata Allemagne, la Luxembourg, la Hollande, l'Afrique du Sud, la Canada, la les États-Unis, la Australie, Espagne, Italie. Autriche, partout en Afrique, dans l'Angola, dans le Gabon, Côte d'Ivoire, Guinée-Conakry, Guinée-Équatoriale, Guinée-Bissau, Angola, Tinaba, Gabon, Brazzaville, Tinaba, Pointe Noire, tout mobilisé, bande de Konami, le Congo sera sauvé. Bitumba, Zaline de Konangaï. Bokoyo, Kabitumba. Et comme ils sont Makamabana Mibalit, et comme il m'a dit, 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 prophète. Hein? Hein? Prophète. Hein? Félix a été qui Congo? Le Félix et Tshilombo a commis sécurisé, n'a pas militaire, il a pas occupant. Puis, parce que le bao, tout ce qu'il est Congo est commis tout nabino. Mais bon, il y a des gens qui dépèsent. Hein? Yango bosala bosbolia bamboko na baibisa eh ti Félix akeko boma ti sekedi ndoki ya mona mobalo bozomo na wana hein c'est sorcier akokufa mabe yo Félix na komba Seigneur Jésus-Christ okosala te hein uzan ndoki ya mona mobali Félix Tshilombo hein uzan ndoki okosala te na lobino okosala te Félix. Au cause de la humilié devant 13 millions de Congolais bakoufi. Hein? Congo ça va tout titre. Hein? Donc, bisoto va la totika Rouberwa. Bisoto va la totika Moïse Mwarungabu. Bisoto va la totika Mende Wanakaka, André Kimbuta, Alexis Tambe Mwamba. Et Bele Bamusuba Komana na Ebi Bangote. Totika Lé Atundu. Hein? Totika Général Etumbana ba Général Kalumi ba Vanda Wana. Na ba Rwanda ba tout. Ah! Atakutu toa buzo bango. Hein? Atakutu toa buzo bango peuple congolais. Atakutu toa ba zo yango. Atakutu ba lokabiso peuple congolais. Hein? Peuple congolais, 7 mois oyo. Oto bani nenge bobani lelo. Tozo kena mboke kuzala libere bitumba. Toko buna na bango. Partout dans tous les cas de figure. Laza bien informé peuple congolais. Na yu sa bino kala ba parabol. Bon comprendre ka teni wa yambalati. Hein? Pourquoi beaucoup mi kobe la batation? Boko boko se bina cour constitutionnelle wana e koya pele lobi Martin Fayulu président ba gosala ngote. O eza tango ba yiba ka Jean-Pierre Mbemba te. O eza li tango ba yiba ka Tshisekedi o yote. O toko cede te peuple congolais. Hmm? To cede pourquoi? Hein? Tout céder n'a peur pourquoi? Hein?
Il dépensait à Bino père, pourquoi? Beaucoup de temps, on a demandé quoi, Sabino, que Félix allait 3 millions, Kamere 3 millions, Félix a qu'un Ibiza. Tina, ça, c'est la rate, c'est qu'un des cercueils. Félix, yo, au commun, à Macabo, et quoi, là, yo. Yahon, abi, bah, diaspora, bino, tout, bah, tout, bozola, dans la Liège, Anvers, Gand, la Livienne, Nami, bah, commune, tout, na, bah, province, sinon, soit Belgique, les 25, yo, yo, janvier, na 13h, manifestation, ya, mounene. Manifestation mounene de Konangai. Démonstration et à force. Bobima, elle qui a motozo, qui a moto jaloute, Félix, Azali traître, Félix a banda collabo na e banda kala. Félix a banda collaboré na ba occupant. Ya kasi ke, ba zue ba bombier na hôtel Béatrice, na monsine Denise ou à Rwandaise, tout, ou à Zalagi Mobet, ba chèque na Londres, na. Jezabel oyo oya boma musique ya jibe Amida mwaso a lula mbongo okufo mbongo kera nango pa Amida d'ici janvier oyo yona deni bo kera nango. Vous croyez que to vani bo tozu Congo non to tikeli bango Congo ya otrobi bato bo partager mes missions na kisasa bo mobiliser ba famille Tous ans, combien de portables, mais surtout, à un apôtre. Tous ans, 12 millions, toi, 12 millions de portables. Mais surtout, tu t'es dans un monde, on a pas Western, on a pas Monégram, on a pas Jean, c'est belé, belé, apôtre. Tu t'es dans la famille, n'abisso. Si qu'on bisso, tous ans, on a souci, là, bango, va vendre les caboués, bali, à un monde, tu t'es les $100, 200 à zupe, basse, au moins, là, tous ans, on est là, bon, quand même, on a 18h, bar plein. Pour la diaspora, tu n'as pas la fin ni moi, ma famille, ma kena, ma barre, ma kena, comme la massacre, ça veut dire, ma toba zo koufa na kongo, kuna bango, ils s'en foutent. Il faut tobimisa, bande koyangai na bino, na libanda a kongo, mais, ma kabouzali bande konangai, ma kabouzali, mi bali bazali. Silence ya bande konabiso, la mouka, bo zongo, blague, ten de konangai, Mobali koya pe ko lobaka mingi te biso tozo lobaka itaki ba prophétie pe ko kisamaka waya ba lobaka ba prophétie na mama didia suta mabolonge inda ebi ba prophétie na biso andakudo e ko kisamaka moi oyo mbutu janvier oyo boko yo kabino moko ko banda lelo tito soko boko yoka. Il dépense beaucoup ça la humilier. Beaucoup ça la humilier. Peuple congolais, tu mobilises ma famille. Si tu mimes 1 million de Congolais dans la ville à Kinshasa, abet à Massaskas. 1 million de diaspora. Ou bien 2 millions. Kinshasa, ça a 12 millions. 12 millions de diaspora. De bande de collabs, sous ma mimine à la ville à Kinshasa, mon kéna batouab. Boye ko tia batu père, balo bate su batu balobi, bino boye na kati. Depuis bo sala ba chiba ou, bo boma combien de Rwandais? Chiba no abino ya IDPS. Ya mouyibi kaka. Mouyibi. Na ba kombatu e bele belo ba yako ganga wa. To moni bango na aéroport kuna, oh to komi kisasa chalet. Bokoti kokota bokoti bien, me bo bimati. Bon, continue à Liboula, Yangano, Liboula, Lyon, y'a Léopard, Bobima, Anne, répète, tout n'a mis la poison dans l'aéroport. Y'a aussi Félix, y'a moi qui nous protège, bino tout, Magine, y'a Zanamo. Et bien, ben, bon, quitte, y'a Amoni, y'a ta binote. Bah, Rwanda, bah, Kestrel, y'a la Katacham. A Komoka, moi, si, à Otaki, Kobota, quand tu vois Kele, ou bien, quand tu vois mama ne kebe akota ki zebola basali e wunja sikui fa bima Félix okosala te vous les gens de IDPS bokozala humilié bosa ba kolabo bo ba ndoki boté ki Congo bo ba ndoki bino ba to IDPS ba ndoki ba tribaliste tango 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 ngana na imbela ki tisekedi
pona bofinga ngai te na saliti sekete banzembo na mbongo na ngai pona nini bofinga ngai te tango diaspora sutiraki tisekedi awa Europe mobimba ba kotise pe mbongo imperium soki combien de millions boli yango Félix Azuango na mama Marthe bali yango tango to sutiraka Jean-Pierre en 2006 pourquoi bolobaki tribaliste mais to soutenir Fayulu Fayulu Martin Fayulu m'a dit c'est lui le président Martin Fayulu est président ya Congo bolinga bolinga te Fayulu ko mata na trône ya Congo Fayulu ko mata Martin Fayulu ko mata na trône ya Congo bobank sabanani Martin Fayulu a ko mata na trône ya Congo Victor Bokoyiba ngote do moto moko boy a kosi kazana ba diplôme et toute les façons ba fundi ya na école wana ba fundi yawa le 21 février azala diplôme tozo ko sozana diplôme do tozo la mboka ngo kanami lettre Félix lettre do ba lettre mi balé na tête à pays mais ça scandale ba kubuma peuple congolais ba dictateur moko mi balé na tête à pays Félix okoli até arma tungula kangamio na mungongo rosimu kenda kangamio na mungongo bato tu bakufi na kasai ba kangamio na mungongo papa kimbangwa kolata yo place au vandi Patrice Emery Lumumba kangamio na mungongo ba mabela ba kongole ba kufi olotika baronde ba kerobino Paul ko ba to coopérer ba tenga président étiquette non ba ronde obike mwana mobali azando kibande kunanga kuzula nanga na Facebook Félix azando ki Félix aza vampire cannibale ndoki ya mwana mobali lelo kamera komi mo centre ozo pesa bomaji na kamera komi mo centre lelo pesi kanambe president kitoko aridi polit kanambe auko ambassadeur itinerant yende toko batela akozala Félix moza dangereux mwana mobali moza dangereux ya homo na lekiawa pone bisabino ba diaspora le 25 janvier toi na marche à Mounene. John Image, Zobi Lili, Basiti Tubo Zobi Lili, John Image, chaque jour, Nazo le kana 20h à 21h, pour na motiver peuple, ya Congolais, bokota na bambruyema, ya ba journaliste, yo, lelo bazo, Félix a commis ce qui mouana mouana tangangote. Peuple, bo comprendre, nga waya mouna tangangote, tola na brena esprit a bien. Est-ce que Félix est qui dans la Bogar? Tout l'andabo ta la blanga, est-ce qu'il est qui dans la Bogar nani? Ne konanga. Donc il y a mon mobile nengi wana magicien. Kadiam Pemba. Kadiam Pemba. Kadiam Pemba. Chilombo Kadiam Pemba. Il y a un ami peuple congolais. Moi, Oyo, le Congo sera libéré. Le Congo sera sauvé. Le Congo sera sauvé. Mais surtout, on contribue à mobilisation à niveau à Congo. Mobilisation générale. Mobilisation générale diaspora congolais. Tout ça capable de faire ça. Six mois, neuf mois, six. Le Congo sera sauvé. Bolanda kaba mama surtout bino ba mama, bozola na ba journaliste bazo ki sabino passe, ba journaliste a ide pèse. Mais balinga na bino tu ba si ba ke Congo bozo zilani. Balinga na bino tu ba za na Congo bino ba journaliste infiltré ya ba occupant. Nzoka de bomano sale la ba Rwanda. Donc tozo a Congo
do bato moko ba ye o kasa YouTube na abino na pe na zo le kala YouTube boko sa abino eh do congolais loko no sokaka tout excès nuit do ba tout do eloko do so bo exagera kak YouTube ya yo yo talanga no yo na ye na ye kuna o mote bo esclave eh. Bon, il y a un peuple congolais. Oh, Esili, Negezana Chilombo, Asia Komiwana, Toti Kakaka, Toti Kakaka, Yoti Kapo, Ozo Ziraba Peso Ba Milio. Maintenant, Vidanga na Bundaki za Komba, Congo na neza libérete, Congo na neza sauvete, Congo za libérete, Yondo za libéré, parce que président na yo a magicien, il y a IDPS, asali ba corps sataniste na ba Rwanda alekende Congo tika koleka kana ba YouTube obangisa ka ba diaspora à Londres ya France ya Belgique na ba message à Lokuta na kokomaka à Lokuta peuple congolais est-ce que ta nengo na vraiment ne bovani est-ce boko landa bango hein ba ta nengo na bino mutu bozo sala ba analyse ya bitumba Congo hein. Bonjour, ça la banalise. Oui, ça, mon mot est mobilisation générale. Na, peuple congolais, n'a la confiance à Tata Nzambi. N'a la confiance à Dieu Tout-Puissant. Peuple congolais, n'a bombé les bino et l'eau comme mon côté. Hein? N'a bombé les bino et l'eau comme mon côté. Bokomboromo, n'a calamité, bozomo, n'a macabo et colicana Congo. Congo, ça a calève et mouton d'hôte. Hein? Congo, ça a main d'été. Y'a l'air à tout douter. Hein? Hein? Maman Didi. Hein? Ma prière nous est bien. Hein? Au moins, elle était bien. Hmm? Hein? Congo, il fait ça la sauver. Hein? N'a pas si bon, t'es pas petit Moïse, Boketsu. Maïel est belé, petit Moïse. Hein? Chouchou à maman. Moi, Maïel est là, Yokaka, Moïse, Boketsu. Hein? Maïel est en Nengiwana. Bon, y a pas polémique, ma cambezangatina, non, peuple congolais. Tout ça, vous savez, nous, que ma cambeza y a moto. Ma cambeza moto. Diaspora, ma cambeza moto. Ce qui m'a belé, wana, ce qui t'a aussi la Congo, mon bateau, si la Congo, mon bateau, t'as récupéré ma belé. T'as comment la bisona, ma Rwanda, na IDPS, banane, bana, ma colo, ma belé. Hein? Peuple congolais. Nasoye bisabino makabo, eo ezoya, eleki mbula ya 40 jours, 40 nuits. Eh? Boko yoka bituma makabo ezoya na kata Congo wana. Eh? Bola nato France a lobi boye, Tanzania a lobi boye, Kenya a lobi boye, eh, oh, toki nani, Rwanda a lobi. Nous, on s'en fout. Na makabo na bangwa, nous, on s'en fout. Toko bunda to récupéré ma bile. Hein? Biso problème na biso za mabele problème na biso ngelo ba tete o bato boy ba remercier o bato boy ba sali bo non makabu ya mibadi e si e bandi pe zo banda pe boku yo kabino moko hein motacha bino perte motabag sabino te ba peuple congolais hein ya ona bi bande ko langa tozo continuer ba marche tozo sala e zaka ya ko pesa coup de force na makabo ezo le kana Congo hein makabo ezo le kana Congo tozo ke ne poto récupérer mboka na biso makamususu moeto le ka awa teke to explique abino poto pe sa ba nguna position non toza ba congolais to na droit ya article 64 ya ko défendre mboka na biso to na droit hein mboka ni sate ke Jean Pierre Bemba va ni calme Moussa la Moussa va ni calme Katoum. Non, tu comme une étape, mon sous. Et le moulin avait tapé à ma cambabé l'élection. Tu as une étape, tu as une étape, tu as une étape, ma cambouya. Au bettinga, il y a un bettio. Au bettinga, pour depuis Barondé, il y a un noté. Il fait ce qu'on va faire, il y a un noté. Et puis, peuple congolais, tous ont un espace, beaucoup de monde, il y a un jeune, il y a 20 ans, 18 ans, ba militaire, tout, il y a un espace. Tokomona bango suba ko bunana 1 million 2 millions de militaires congolais tokomona bango to tozo ka espace
autre zoluka espace monana biso ba boketo ya botoki mambangu kuna to vanda bo to sa l'appel na ba militaire na ba jeune union sur la carte à Congo mais Félix a okima mboka wana Moïse Tshombe a sa la sécession. Oh Félix a sa les ali sécession contre peuple congolais. Félix ina Moïse Tshombe c'est la même chose. Où y a ça les alliés sécession, hein? Azo ça la sécession. Où y a l'ouki guerre civile pour la carte bandimine ba mona kake. Botika montre la bise comme il na quoi président na ba négociation. Na langwa bosali que Félix tire au bazar 15%. Na langwa bosali que tire au bazar la diplômité il est très abba il est très na famille abba la tisekedi. Nala ngwa bosani ke boketi wa ya baba na iko denose makambo ya ya chilumu. Nala ngwa bosani. Ya ngwa moni peuple congolais na lekia wapone msabino ke le 25 oyu izali grand marche. Ata neje kwe. Itali misote. Sistema apoto. Nzamba sala mboka na bangona ba neje. Mboka ya misote wana problem po neje kwe. To defendre mboka na misote. Bobi ma peuple congolais vous en a confiance en Zambé na ba message to zo pesa ngo à travers en Zambé que les bande ko bazo benga kaka peuple congolais potika no mutu makasi boko na zo solo na bande ko na ngana ba Facebook bazo partager ba émission et que les Congo to fortifier ba bande ko tout bazana Congo que ba yeba que les Congo sera sauvé na ba militaire congolais. Ba général Kassongo, ba policier, mais bozan nengenin, pour vivre mboka kaka na ba mafia, kaka mafia, mais bokoutana na makambo, bokoutana nango, na kalisi ekoleke la bino ki bo comprendre que eza makambali se kite, toko fanda bote la diaspora. Batuba bangi sangabino. Usikoyo. Chilombo. Jeda zo porte selma. Sikoto osuka nenge nini. Avanika liba. Yondo tiki avanda libela. Polingi ye avanda libela. Yotika l'esclave. Ozo zilaba kundona simitiera Londres. Ya patin. Ya molebeki. Bakungulene balela ba simitiera potonga lo komprenda kangote. Tobote liwe kuyame. Motoluka lobi okufa bakunona mabele nayo na tango biso to bando ya poto na ba 89 fort mona poto akufa romona to sangisi mbongo to tinde bebene na Congo po motra motifu bakunena mabele nayo to roti ke la IDP simboka anate Félix a craché na bato bakufa na siège ya IDP. Félix a craché akeko kosa kole la arme de crocodile ake ko pesa message Nicolas Serkey a Tshisekedi oke na kena ko tshola Tshisekedi ba la Tshisekedi ke yo zala ka dire ngane na le wa nga Félix et a benge ten Tshisekedi na motema o mone na bomaki yo ne o za nga na tshozwa na to koma president na sina coopérer na ba Rwandais e be mené ko faire yango ba vanise bembe ya Tshisekedi na frigo. Famille moko ma be, famille moko maudit. Ya on dit maîtrisa nga ke malédiction ko lata bangoti na 4e génération. Ndoki ya famille ndoki. Ndoki oyo mona na ote chilombo ndoki munene kadian pemba. Azo tola et Tshisekedi na Serkey à cause de combien de papa ou de bengue était si c'est que de mon nez de boumain on a poussé n'est-ce pas abisso n'a pas la maman tina la chose à pouvoir y a un bâti de pêche va bien en babi wayambo n'est-ce pas abisso tout ça la n'a qu'un ami peu beau ça la bisso rien bon c'est préparé bien vous ont protégé Félix mais bisous toujours nous quand on libérer Congo et ça n'est pas mort bon t'es qu'un n'a peu beau mona. Beaucoup moins un film, hein? Dans la confiance à y a Seigneur Jésus Christ, hein? Dans la confiance à bande qu'on a besoin la mukaba, beaucoup moins un film, hein? Bitumba ou bangombe baluba, ma kofman do ma madi, hein? Tu revois la tête,
to batia kabino per diaspora pe bino mo govani bozo banga so to banga oh te bitumba oyo na zongeli yango motalo bela makamba kasel okolanga azate eh oh boko mo finga baluba boko na pourquoi to finga bande ko na basalini bande kakasai basalini babominan eh bande ko bazo souffrir ata l'eau potable ezate kura ezate nango ikasa jo depuis avant de la diamant ya mon ami Seigneur Jésus-Christ limwe selanga ta libanga moko diamante na bujima iwan Seigneur Jésus-Christ limwe selanga korta e limwa na Bukavu kolbate limwa Seigneur Jésus et limwa pina ba matière première tout mikolo Yesu Masia na belelio elimwa elimwa bakomona bina libanga ya diama me ba mona bo komi bike da fufu fe ba to bo banga nzambe eh depuis bo vanina na na kasai bo salinin bo souteni ba rwande bo titi bo salinin pour le lot soki peuple congolais to ko ba ke Félix a te ki mboka et komi ke oh botika to ko bo mana na banane est-ce que tu as besoin bitumba biso na biso Bokoro bunda nena ruberwa bobunda nena na ridi politika na bo aboma bato na siège ya IDPS bobunda na ridi politika na bo aboma Rosimu Kenichimanga Thérèse Kapangala Alain Moloto Pasteur Lukusa Dani Botechi bino suko bato IDPS obo ya na ba Canada na ba France bo futi tike bo kena ote Beatrice bo tonda mi bozo zira su perte de serma ya Félix Tshisekedi po ba makino tu kana ba bimi bino bona ngona tina te bino bona bezo ya pouvoir biso to tike la bino Congo to tike la bino Congo po bino boza na plaisir na bino o boza ko sepela ke leader na bino andoki oya lokaka na apumbuka na kitina na litunda akomi Bati etiquette na mo président to rutiki la ete bato IDPS botala nga bien to zo buna na bino pe to récupérer mabele lokola mobuta bundaka na Moïse Tshombe to rutiki la bino Kongote ebani ndenge nini botsa biso père ebani ndenge nini botsa biso père ya ona bi peuple congolais boza na courage Nana eko fortifié bino na tikala oko sabino te hein na eko fortifié bino bino mo bozira bokoka e bele bo benga wayambo ah wayambo umela wayambo yokaka wayambo oh poto yebi to yebi Congo yebi biso kanamba kalisa ke soka bombani na simwelo binde konanga Daniel Safu Soko tobolika maske bokuta kanambe yona nakati lungi ya chilombo. Menu so me forme yango tobaneko e forme mino. Botala boe Alexi Tambwe Mwamba na Felix na Vijichi manga bakuta na makampagne. Tala Felix yewana akena GLM. Ozalanda ka George Boudou de Lito. Kota ambasade ya Suisse. Bangwana bakyo kutana na minui. Botala bo Vital Kamero aza mutu loko la bili. Mutu elenga kamwana mobali mombaso bakata mafuta te. Mokose komo kwa mpese. Yewana na keze rakuta lina na kaname na kingakati. Me makambo tu otobaneko informe yangoti. Yango ye mwona ni. Eh? Wapi makambo wangwa tribalisa ngo. Eh? Wapi tribala ngo bakongole basali. Eh? Do kongole na droa kolobate. Congolais ont le droit de défendre ma belle-nette pour avoir un terrain dans le IDPS et dans le Rwanda. Félix a dit que je suis venu à la maison de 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 la Félix de la maison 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 de Félix a été qui Congo. Félix a été qui Congo. Eh? John imagine les États-Unis. Maman dit à suite. Mais Félix a été qui Congo? Eh? Félix a été qui Congo? Et ça grave. Félix a zo peu manapo Congolais comme un esprit à barabe. Ceux qui n'ont pas de barabe, mais si j'ai des personnes sautées. Eh?
mais ma grenade des eaux bêtement. Peuple congolais, dans le Kiawa, dans le journal, dans le Kiawa, pour Sabino, le Congo bientôt sera pété partout. Makambo bolinga kana to boyibikaka makambo bino tu bozo zila 4 ko ya planète tokoya ka kulubaka te to mo ka bana mikete tozo pesa bino ben fo ata ba sali ndengeni dans tous les cas de figure bokomona bokomona nazomona pe ba commentaire ba tebele bele wana Botalaka waya monazo mona bino bo bazolo ba bien bo bazo finga bani bo Isa ndenge na bino ngana moi je m'en fous avec ça tant bozo finga waya bozo le ça est roi pamba bozo ka mon pepe ngana zo fortifier ne pepe congolais bo banga botalaka ba journaliste wana te Ashka na salon direct Paneza HK Hermen Kaba, Bazo Benga toujours HK, ba camionnette Mbola, de Sana Fumukimbang, ba Chilimboyo na Londres, Chilimboyo na Londres, Bengambe Sayo, Asoba, Bazo Benga, Bate Bele, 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 do Bate Bele, Bazo Benga partout, do Touza, on a pour fortifier peuple Anzambe, ke Bo Bangate, peuple congolais, il faut bo Banzambe merci, Nzambe merci, Bango ba kaza ki ki bande kuna bisola bana mbongo te bana mbongo bana mbongo article 64 yango mona saki nzembo ya article 64 bo pana banze mbona na titre la kabino bande kuna ngai bozo banze mbona bo tinike la ngo bana kisasa ba mona ndenge nini bachaka ba makabu poto makabu ku banda bacha ba isasi na milangi ko tumba banda kwa ba chinois ba magaza ba chinois oyo ba ta salité ba ta papa mana ba indien ba to ba toro banga ba ba indien pona brésilien Edi Bolombo ya Edi Bolombo na za en direct na Facebook Bino mo bobo la kse waya mbole kako lo baka yako na soleka na zoleka waya mba zoleka na Facebook John Image kuna zo tiango on direte zoleka on direte pa John Image Edi Bolombo greffe international yeba yango ke musale zo salima yango to leke apote msa ba kongole ke vendredi le 25 mobilisation générale Marche à Mounène, Tina, Union Européenne à 13h. Tokouta la biso tout, bande quoi France, bato tout ya France, ban Allemagne, obozola nanga bande quoi Allemagne, bande quoi Luxembourg et pas Roger Moutingia, na maman to Moutingia, pour ne pas Coco Louosi na Hollande, na Pays-Bas, boya bino tout bande quoi nangaï, totalement démonstration ya force. Démonstration et force. Tout le monde a mis en place, depuis 1997 jusqu'aujourd'hui, 23 ans, diaspora, moya sala musala na Congo, ezate, douane les plus chères ya Congo. Ba paye tous les jours, na ba di sabe ba kuna, tala ba avion, ba métro, ba TGV. Sénégal a pas besoin de battre TGV. T'as l'aéroport à Sénégal au Kassa. Roissy, Charles de Gaulle. Le col à Zavetem. Bisoka que aéroport. Oh, bah, ça l'a mis au cas l'idée, au cas d'accord, bah, soso. Peuple congolais, bah, foutre, ça a mis au $50. Mais diaspora, ni magakak. Oh, diaspora, n'engeni, ni zambé, n'angaï. Diaspora, ni non, qu'on qui sauve mboka na été. Diaspora congolais à Londres. Il y a Canada, il y a France, Belgique, Hollande, Italie. Nenge ni boke na kaka Congo, ba foot sa rabino $50, tina lelo yo, bo foot ta kango na mboko eza riche. Nza menanga yo, peuple obina, na ebite. Bande kolanga na ebite nenge tozali. Na ebite. Na luka na eba forme na biso ba Congolais na eba kate. Tout est normal.
ba pasteur e ba yawa eh na kota no likaba ba pasteur ran ba ndeko langai ba pasteur nino ba yawa na ba poto na ba France na ba Belgique na ba Canada partout ba sobo ma peuple pe ba lubaka makamba kongote etali bangote ba oka prophétie tata nondoki mama nondoki mama o pesa nga adresse nda kuna ya kutango pesa adresse a tuti mo epinal a tiango na mito ambeta papa oh mobile nonda ya kandoki we mama mama bengani papa lobi passer a komi kola ta kiloto papa tikaka ba passer moko be kobi sena ba kindumbiste hein ba passer moko ba ekobi sena ba kindumbiste hein tobundi bitumba ba passer tu bakangi bandimi hein. Bana Israël, bozo samila bato ba Jérémy, ba Moïse, mais ba Moïse, ba bundela ki peuple na bango na Israël, awa, et kangami na Palestine. Hein? David a bundela ka Congo te. Jérémy a bundela ka Congo te. Abraham a bundela ka Congo te. Hein? Isaac a bundela ka Congo te. Hein? Ba yane na Israël, bato ba bundela ba prophète a Congo, ba papa Kimbangu, ba Rossi Mukendi, Barma Tungulu, ba Boketu Wayambo, ba Edi Bolombo, ba Christian Bola, ba Commandant Esso, ba Koko Alouoz, ba Kombato tout, ba Zobu Nana Bosolo, ba Mwane, ba Prophète Yalelo, sur ba Saraga Livre, ba Temiso, Boketu Wayambo, na Belgique, Aveni Bou, verset 2, 3 à 4. C'est ça! C'est ça! Toko pe kisa basala Nzambe to, ba Yana Mokili Mumba, Ezala na End, Ezala Wabi Moutou, toa Zamu Sala Nzambe. Mais oya bino ba botolo biso mboka ba pastero laka ko botolo laka ba mama mbongo na ba église hein mama pa zomo na ba mama ba kubi ko zoti ba crédit ba pastero ba sombi ba ndako wana ba poto ba mama futi laka bango crédit mais ba ki ko simba ba kisi na ba Nigeria na ba Benin po ba ko isa kamino soko koi l'église tango ko la mukuzwini tango na ba pastero ba ko isa kamino ba passer wa magicien o la mouko zwinini mbokekei hein kana ba komi na ba milliard janet kana me milliard assemble na l'église nini hein o lo to mona ka ruberwa na mugalo ya maison civile ba futa ka ba kakenza ba mukuna ba denis lese ba mamba sikatele ba pastor na ba patrice ngoyo sora ba zo ka salaire e pa ba rwande po bala le sa peuple congolais ba dormi peuple congolais yango ba bosala kike biso to na poids ya bitumba Martin Fayulu bolinga te c'est lui le président botele ba char de combat bo secle ndako oyo mbalo ekolekate ba passer congolais boyaka marche te bino boyaka marche te hein. Moussala la minoka ba prophétie. Moussala la minoka kopie peuple congolais. Le quoi peuple en gopé aza maïel et zoba, ba mama ba zo comprendre te que, ma mama, au bosse le temps mounengo zara na lemba, na komina kisasa barumbu, partout, ngiringiri yo mama, mobala bengi si yo le lokoma, passer enda koma libosu mobala zonga sima. Ozo préféré ba passer bali ambongo me tata abana na so ka se yo diro na za na ngote mais so ke pa passer au kabeli mbongo nyos ba ba bobi manao na église yo na ko Londres ko bi sou mabe yo na Londres zo ki mbongo te l'état Londres futa ko po ba bundati hein France bo la la kabanda ko achile me tu ya France mais ba français ba bundela mboka na ngoba mama congolaise na ba papa congolaise hein. Ukangami na poto lobino vina nge komi na France na Belgique e koki makamba Congo etali ngete me malédiction za na kati na biso hein le lot biso vana na Belgique a na vale na Ash de Noé to sali des matchs to zu mikana to zu na me ba Belge ba bunana ba Allemagne hein pe ba traître ba zalaga de to zo mo ba Félix Tshilombo ba mama Bobi mana ba église wana Bobi mana ba église ya ba pasteur tout bazana ba Canada na ba États-Unis na ba Belgique na France kuna nzamba zate hein nzamba retour na mino me bozo sambela nga me bona mabilete Abraham alila ka nzambe abitana na biloko bele bataba me sikone na lewa hein
biloko nanga otika le pa ba panza ba bita na routine de l'homme mwana moko Abraham na routine de la ta mwana moko tinenge ba mama ya Sara tinaka ba kuzwa bota na Gati ba bota Ismaël tinenge ba bota ka Isaac Isaac ya ko bota Jacob na oyo ona li bota Israël mais biso toti na li bota pe ya papa Kimbangu notre prophète oya bundela ki Congo ale moloto a tei ba adoration a yembe abi non Matea mosu sezete verite ya Congo babomie passe lukusa atena lumumbashi batele poazo ya ngomonga boketo wa mona kota ndako na kota ndako peuple congolais bo comprendre nga pona moni ki na bangi bangote me na kota ka ndako na sala ka boye soka limi alingi na bengi na telephone me na sali 10 minutes 8 minutes na sali message makasi na tindeli ba soleil po momo za ya komi batela eh Mboka la biso ekei, ba sali ya nzambe ya lokuta, ya ba fromonso, o ba simi ba kiti ba Marcelo. Eh? Ndoki, bango tuna ba walesi, ba ndoki. Eh? Yomo na opiboli ya, Jezi Krist abundaki na ba rometi. Abundaki na ba grand maître ya temple, abuka biloko na ba eglise. Eh? Ba sali tu ya nzambe, Baninga ke justice te. Moya bino na Congo, basali ya Nzambe, bo komisi peuple congolais en otage. Peuple congolais bino ba zomona ke. Pasteur azo ko sangai. Oye na poto ba pension mukanda, ba pension ndako, bana no ba kene pe Congo ba zoa pe ba social. Nzambe sa mabe. Nzambe nu bo ko ko no kala ba église mama. Boyaki yota na mambongo mobala tena mambongo lobi bosomi mabele na bino bozoto ngapo bana na bino pe lobi baza na mayele babo salambo kate me bokomi awa bokomo na ba passer ba passer ba komi kubima na basi ya bato mabala ba faux prophétie omona mama na bitala njunga biloko mabakula na kuta ko pesote momona mama ndenge te passer na biso asenga ngala na mbele soso na musaka na nganga na makembo Mais il y a un endroit où il y a ce son d'angangézate. Maman, mes mélinos sont passés dans l'église. Yo ke moussala, maman, zoli en a passé dans l'endroit. Yo ke moussala, maman, passé la zone à la coussée dans la finique pédra, à zon à l'air, il y a un sèze. Ma passé beaucoup koufa, mais l'église n'a mis tout, et zo koufa. Mais l'église n'a mis tout, et zo kangama. Pour comprendre que, Nzambe va corrompre la kaité. Nzambe ba sale la nzambe na kisite toko demotre bino puissance ya Seigneur Jésus Christ ata boza ko evoke ngai na Inde, na Benin na Nigeria bozo luba na momo nge na zo demotre bino po bo abandone mabele ya Congo boko ya nzela moko boko pandela nzela sam libula munene zo zela bino hein libula munene za ko zela bino hein Toi, a besoin de mobilisation générale. Toi, a besoin d'unité. Tu as besoin de mobilisation générale. Papa Kimbangu bakangaka ye na ndolo. Belge moko azala komo na ye Monsieur Pilato. Monsieur Pilato aye abeti Papa Kimbangu mbata jour Papa Kimbangu bazo bibisa ye na ndolo wana. Abeti Papa Kimbangu mbata abengi Papa Kimbangu makaku. Papa Kimbangu abe obeti ngai. Abi abi si Papa Kimbangu yo sabelaka Jésus Jésus na biyo. Papa Kimbanga tu nabi est-ce que yobi Jésus wana Papa Kimbanga bisi abi yo lobi okuzonga na mboka na bino na tongo okuzonga na mboka na bino po modela na belge abeti Papa Kimbanga mbata modela na tongo etani asukoli alinga kene musala alati pe kilote na mosine bakoti na voiture muli momoge lobine no zonga na ndako neto busa ne loko Mondelo na vanda na kiti boy atika la wana akufa si place. Bosa kana na basala Nzambe te o Nzambe zo bimisa biso pona to défendre Congo. Hein?
okomekanga yo kalisi ke na poison na munduki na masas po na zo denoncer Félix ateki Congo yo zo ya na tribaliste o okosa ke o bali toujours bela IDPS bino tu bato boza na kati IDPS boza ba tribaliste boza ba traître boteki Congo to na droit ya ko denoncer bino to na droit ya ko denoncer bino makabo bosali peuple congolais wa peta de droit bolobaki. État de droit, notre chérie. État de droit, comprendre des peuples et en amène à mon Congo. Bon, on t'en soit, minot, t'en Félix, au commun à bientôt. Jésus-Christ vient bientôt. D'ici là, au commun armée terrestre, ma cabo et zoli, quand on peut comprendre que, au cas de citer que, Boketaza, Yuma, Jean-Pierre Mbemba, Yuma, Moïse Katumi, Yuma, Moussa Namous, Yuma, les soldats du peuple, les soldats du peuple, Martin Fayulu m'a dit, Yumate, bah, Congolais, toi, Yumate, Félix. Toi, Yumate, hein. Toi, Yumate. Si, yo, Félix, ozo, kansake, biso, bah, Congolais, toi, bah, Yumate, hein. Toko, récupérer, mbo, kanabiso, pe, tozo, récupérer, mbo, toko, bunana, bin, idepes, bo, sangarana, bah, touchi, na, bah, occupa, lelo, bah, lé, atout, bah, comme, okumi, sa, Félix. Eh, mokile balou kaka. Eh, ozubi na ba Rwande pour lui, non? Ba Congolais, biso to bundi a libanda, na ba hiver, to salo, to gonsala, to komi pre, to zonga Congo pe Félix ou lui, non? Bino ba diaspora bo tikala, yo ogosa ni na Congo yo Félix. Ne gozana, ogo tata autoroute, te? Po bientôt, ogo yana lae. Kaka ba mindelo ba zolo ba na Félix yona kanambe bozo ya na lae boko kote. Boko mwona binu moko. Ya mwoni peple Congolais ba tundiko na gano sur la Facebook na remese binu na linga binu mingi wayambo na mwoni Jini Lokange ingeta. Mama Jini Lokange bika pla sovandi. Bika tika maka mama aladi nkana. Mama na matye. Maman a dit, je n'ai pas été malade, je n'ai pas été malade. Tout le monde est au Yoko Bela Rate, Yomon Nzambe, Maman Bani Katsaka. Moi, c'est un bobo Bokole. Yomon a dit qu'on a dénoncé les Congos. Moi, je dis qu'on a dit que le Congo sera sauvé. Le Congo sera sauvé. Le Congo sera sauvé. Bande kuna nga nyo sur Facebook na sepeli mingi na ndenge bozola na nga mikolo chaque 20h à 21h na za on direct pona le examino ke bola na kabiso na ba komanda eso ba Christian bola ba idi bolombo bato ba nani ba lianga ndo bato bazo te ya bino vérité ba bishop Élysée na personne bote kulutu na États-Unis. Il fait beau changer beaucoup là, beaucoup on a ma dimension, beaucoup mon mystique, bobi non. Moto Tolanda qui mette là ma ventile à sa moto, à sa une émission a remarqué que deux personnes qui balandi. L'homme a sa émission pour mon talandi était. L'homme a sa peuple congolais, bonjour les amis, bonjour t'as la carabatoana. Peuple nino a changé à terre à mon kiri, peuple nino a coquille qu'on changeait était. Peuple ni nous a conquis qu'on changeait. Peuple ni nous a conquis la sagesse. Peuple ni nous a conquis qu'on m'y libérait. Peuple ni nous a conquis qu'on m'y libérait. Peuple ni nous a conquis qu'on m'y prendre en charge. Peuple ni nous. Au cours des femmes, pas aux hommes, on a normal. Nambokoyo, bateau de pêche était, Toliaka, bateau, son est Norvège, il est Argentine. Mbokani ni batubalo na kate. Mbokani ba kreya kaba mpronte. Ozo, yozo kreye mousalate. Oko zwa salaire ndenye nini. Be olingye langate mouningi safu. Ozo, safu elimwe, eso lo naki. O mikolo pilipile zo mwona nate, eso lo naki. O matembele zo mwona nate, eso lo naki matembele. O mandarine zo mwona nate, eso lo naki mandarine. Oh, pendant les hommes, on a été, est-ce qu'on kata qui milanga, ou l'on a milanga pour nous? Yango moni peuple congolais, il fait tout changer. Yango moni tozo luka, omon tuana Adassa Davina Esther,
mwana mayele yango moto sakye mission lelo awa yango moto na mwana nanga mayele Esther Adasa apesi bino mbote wana mama mosakoli mwana mayele nzamba zwa lokumu bana nanga bazu ba diplome ya poto na fier na fier na bana nanga na komisa bana nanga tenenge ni ongala zwaka te bana nanga bazu bongo mabenin Davina zozwa 5 diplômes na poto mais Félix il fallait que j'attende même sa Davina Adassa Esther après son diplôme moko on nous présentait on a séné chancelier avait beti bango gradué na général langue azo bet espagnol ba mama ba langue belé na fier chancelier avait za assistant social awa mobali na za muta kasai petit nanga beau fils nanga dadé dadi aboti si biso mwana na biso ya pembe tuzo ata mwana pembe auti kasai yosuko upekisa ngai na kele bujima ite ya likamunini lelonde peple kumala sola na bande kwa kasai o bande kona bazako sufri bazako lana na besobe Angola refoulé plus de 160 000 Congolais. Tout le monde attend Delice Sanga, Claudia Lubaya, Félix Chilombo. Tout le monde attend Bruno Tshibala. Baki attend na, baki attend na cassette batik attend sa kaloso. Peuple Congolais ba ko sabinote bitumbo to bundila ne mabele. Na bokatwa ya monako na kuno finga bande kolanga balubi banenengenini e banenengenini ata bokatwa mazali boma ngo ata bokatwa mutesa la kate e banenengenini na kufinga bande kwa kasa basali nganini ngala bango tozo souffrir même chose tozo le bande Félix il est très bourrique de naissance grand bandit de grand chemin race de vipère ateki Congo Félix ateki Congo. Boti ka ko mélange. Tant ou totelemele ki Jean-Pierre Asali Mabe, totelemele katoum, totelemele mototoum, momo e komi ya unité, topou sa Congo, topou sa Barone, ba kela Félix Aboy. Si ki tozo tepele, Félix, Mama Marta appuyé Félix, po Félix a koma ona, lokola Mama Marta lula mbongo, bana neba lula mbongo, Congo e zaga ya famille Tshisekedi, Congo e zaga ya ba IDPS, Dobiso ba Congolais, 80 millions de Congolais, toti ka famille, ya IDPS, ba mate, biso ba nyate la biso. Di bo sakana na Congo te, bo sakana na peuple Congolais te mino IDPS. Bo sakana te parti al bandoki. Parti al bandoki, ba assassin, ba criminel, ba grand bandit de grand chemin, ba race de vipère. Bino moko okabola Congo, bino ba nani bino. Bato bazo bengangai wayambo yosiko komo mituna mino je crois bobeli maboma mino bato IDPS bo ba fou boko jango Félix asazwi asi asali mais après ça non passe ya bato wa we wa wana ba mbongo ya zui e bele bele pa kanam to mona mino ka ba bozo kumba ka ba we wa Ngoi kasi anja bengana mino, ngoi kasi anja bomi, bande kuna miso akasai, kuna, metomona mino bosale la ngoi kasi anja videote, makasi na mino kai pa wayambo. Toko beta yo, toko boma yo, me boyati. Boya? Boya? Bozo zilanini. Nafana kwa mibli, sen, boya? Nazo defandre mboka nangai, peuple congolais, peuple nzambe bazo kufa, bino bozo la biso ba ventir, ya ba tribalisme pauvre bazo finga ba oh, Félix o teki mboka to dénoncer yo, ozando koza criminel, ba kwa pandre yo, o koza la juger en plein air, bino tout na ba jama kaboun, bino tout ba François Mwamba, ba Denis Sessara, ba kliki wana, ya ba to idepe sa tribalisme, beaucoup ça la juge beaucoup mon vrai état des droits beaucoup mon vrai état des droits na Congo état des droits binou bako ko sa peuple to linga état des droits de bosa bandoki moni galo yaya no kunutu na Martin Fayulu a gagné Paul anou le kaito le bano ngai merci Martin Fayulu a gagné na 62% ça là mais au coopérer peu aux autres
Félix a été mon remarquable. Félix est Chilombo, Antoine Kizenga, Azotia Monokomakas. C'est ça le problème. Hein? C'est ça le problème. Hein? Et ça, problème, il y a division. Yo Rwanda, Pinari, Diponi, Kanam, modèle Yobomi, Batunabe, Nabouté, Monaituri, partout. Bokoko divisé Congo. Si Chilombo peut négocier, ba nommer. Banoumé na ba Rwanda siko toko kabola Congo po Chilombo komiso ki titre nino ba pesie tokoti kayote Chilombo ozan espace na Congo te même na ba diaspora ozan espace te ozan malionnette ozan faut rien mutu ne za vide Chilombo mutu na za vide na lekio na mayele musika même biso tokola na passe to correcto ba koki biso te. Mais yo, tala ba fatir na. Hein? Mono akola vine mumba, okoli kana limete, titi, bate la koba boula fufu a minene, naba tibere mene, naba bakanisha bato naba boula donc. Yo bimi nanda kuna minu na jine Félix. Hein? Kaka mama m'a dit, mama m'a dit, ceci, cela. Mama m'a dit. François Kangama n'a pas dit. Hein? Zoba ya mobali moko boy. Hein? Oza zoba. Hein? Yo kalisi ke biso tu ne to vande wa. To kozwa mboka na biso to zwango to kabelango yona ba Rwande. Jeannette Kanamba vana na Congo. Mes frères congolais, bande ko tout bozo na ngai na Facebook na ngai. Boza na place na ngai. Tozwa mboka na biso Congo to tikela ngotu. Mais tant nga na bande ko biso no ba congolais, pourquoi peuple ni na yo karate? Peuple ya ndenge nini nzambe na ngai? Peuple ya ndenge nini? Peuple congolais, est-ce que boko sa te loko moko te est-ce pelisa nzambe? Diaspora bino tubo zana kata libanda mobilisation générale batuba bimana tiango jili kimbateke mongafula yolo ngiringiri kasavu selembao bandal kitambo barumbu kinsasa lingwala delvo partout tout ça capable surtout la bolingwa Congo. Il faut tout mis à peuple la personne va les informer que baba ngate mais pourquoi nous la motora motako nous la famille n'est père ne les besoin toujours nous la na bengi ba petit nga baba ali ok le kuna na marche ya tuke to monde va boire qui ba grenade to za nga bibo zala wana na siège ya MNC hein to roti que la Félix Mbokate to roti que la été jamais de la vie hein a cause à la terre. Bino bato yi depes. Me boto ko tungi sabi sope na ba. Na ba te. Na ba awa. Bo kita bino tu. Boko no koma ba PDG. Boko koma ba bukumese. Boko no koma ba. Ba ministre. Botika biso. Kimia na bitumba na biso. Eh? Tosi to refe bino. Botika biso kimia. Kana bino deje za ya ba Rwande. Boko yi bato ba Kenya. Ya ba Tanzania. Basi ba confirmé bino. Albo sangana. Toko bunana bino. Pe toko récupérer ma belé. Toko récupérer ma belé na biso. Hein? Toko récupérer ma belé na biso. Bande ko langa bo partager ango. Na ba Facebook ou tout eza na kisasa. Bo partager. Bande ko tout bozo la nanga na kinsasa. Bo telema, bo banga te. Bo banga ba police te. Bo banga ba bana moura te. Bo banga te to sauver Congo. To sauver Congo bande ko nanga ya kinsasa. Yo bralime bandanga na 1923 sur combien. Yo yi bato boni ba mela primus na ba score. Me bati kangoti. Bo tiano masanga par. Botiano église on a ba passero ba tonami balabala moko 60 église botia bango a par bobi mana ba église wana to récupérer ma belé boko mona ba diaspora ba ko kita to créer misala diaspora ko kita mbala o to lingi douane zala moins cher au foot 6000 awa
au tien biloko non pe au foot pe 6000 na Congo conteneur 6000 au foot pe 6000 na Congo ou bien 5000 ou 4000 biloko non pe bimi tout le monde diaspora tout ya baninga na ba Turki na ba Sénégal na ba Mali na ba El ba Tongi Tongi ba mboka na bango yoka congolais na oti Dubai congolais zo banga ka Dubai peuple ya ndenge nini nzambe na ngai. Peuple ya ndenge nini nzambe na ngai. Quelle sorte ya peuple congolais mombazo lenga na Afrique du Sud oke na tanga kala baba ta Afrique du Sud baba do ya l'hôpital na Congo. Congolais zobanga, mais Japon est colonisé Chine. Hein? Japon est colonisé Chine. Mais bota la Chine, il est là. Hein? Batien discipline. Balingi mboka na bango. Chine, il est là, comme même premier puissant mondial en économie, même deuxième. Bakoumi ko so na ba américain. Bokoumi so moutou tona ba richesse. Tona océan. Na zongili tona ba lac Tanganyika. Lac Maindom. Lac Tumba. Laki Pembo, tout ça, la fleuve Congo rivière, Ndekolangaï, depuis tout Botama, tout mon ata bateau de pêche. Bon, mboka, n'ingona, hein, tout le baki mboko, tout ça, la bateau. Tout mon ata traité, et l'oumé, gare centrale, y'a Congo, qui quitte, et bimiti qui s'angane. Sauf que tout ça, la bolingo, tout libéré, Congo, n'a biso. Tokotia to benga ba partenaire to benga to sali ba autoroute to sema kamebela ata vato kufa to mona bola ma Congo to mona bola peuple congolais bino mawa peuple congolais ne bova na boko senga nzambe merci il faut boko senga nzambe merci hein France ana mabele a or mais bolingo balinga France bazo sa ba avion ba Thalys mabulo a metro tala bolingo ba français ndeke ba tongi France na bango. Tala ba Belge ndenge batongi Belgique. Tala ba Allemand ndenge batongi Allemagne na bango. Tala ba Espagnol bino peuple congolais balinga ba développa bino ga Jésus pour ça. Nzambo na ebite nzambo bino bozoluka sala la akuta wapi. Nzambo bino ba congolais bozozela akuta wapi boye musangai. Po nzamba si akrotira. Abi naza ebandelite pe sukate. Na si na sala na kubandela lisute. Asayi mokiline na 6 jours 7e apem. Suko binu bolingi nzambe akita. Po bazo beta mwasino na bana. Yozo le laga mobali momba agir akate. Olingi kwa agir te. Hein? Ya humoni peple kongole. Na leke apona ebisa binu bobanga te. Bobanga te. Journaliste moko. Na ba internet abangi sabino te. 7 mois oyo. Le Congo sera sauvé. Fleur rose. Nan a changé ngai nan yo changé ngai moto kuta zalaka ta na singlete moto kuta somba ta brosse à dents à sukola mino nete kanambe mino jeune le quoi mama zo tout ambila aola manjomo na ngai ngana mbandaka na veni boyera numéro 3 kanambo zalaka salité bobetele maboko bonga kongole bozo bundisa ngai pour la zone défendre la justice na zone défendre mboka la ngai zo occuper na ba Rwanda. Soutenir ma accompagnateur, ma intellectuel congolais, ma professeur université, tala ba bato ba ba o ba kataki makambo ba Martin Fayulu ala pina ba procureur na ba ba ta cour constitutionnelle botala bino toko tumba bino na miso bato ba diplôme na bino toko kata yango boko kena na ba ikafe la kuna boko sala santa ya prison boko kufela na kata prison hein. Mende to bengi to bim nani monde oyo kone nango mata metier kwe outaka me kone nango ute kuna ne siro oye na kongo mbonga kongo epeso vite one za mbonga moyeke mbongo tu bozuana bokotika na loko te kuzala piesi piesi sa fe le bien mal aki ne profite jamais bokena nango abi mbongo bozu o bobomi peuple na bino liko bo bobang sa banane hein bandako botongi nyose kotikala. Eh, botala maréchal Mobutu,
ou à tirer à biso kimia na Congo, bota nenge guade komana kaweli. Bota la ko? Hein? Wapi kiba sa maliba? Wapi ngouz karnibon? Orobaki, na kanyi conférence nationale avec force. Hein? Wapi Moïse Tshombe? Wapi Papa Bomboko? Wapi Birindwa? Wapi nani Zaidi Ngoma? Hein? Wapi Pinga Kassenda? Hein? Wapi baba général Bobozo? Hein? Bato ebele belo to ebaka na politique wana. Bakenda na se amabele. Binonde bosomi liwe pa Nzambe. Bosomi liwa toko deloger bino nyoso. Toko deloger bino nyoso bande kuna kata Facebook nana souci bo partager ngona ba Facebook a Congo. Bo partager message oyo bato batala biso na ba Facebook ya Congo ya ngona zo le kamikolo pona bo partager moto nyoso de la déterminer pona tu libération a Congo zoya. Le Congo sera sauvé. Hein? Le co di 23 ans. Toti que la chilombo matama mineno le quoi maboka malemba. Toti que le Congo poto ça la 28 à 30 ans d'occupation, combien de morts? Tous en a combien de morts? Hein? Combien de morts? Combien d'assassinats? Combien de souffrances? Peuple congolais, to kata ba chaîne les amité manabiso, moto nyoso akobunde la ba tribu, ba village. Malédiction kulata ina mwasi nena bana na e. Oya zo bunye la bangala. Oya zo bunye la banuba. Oya zo bunye la batabandundu. Oya zo bunye la bakongo. Oya zo bunye la bakatange. Oya zo bunye la batasit kivu nor kivu. Kisangani kinu manema. Malédiction kulata binu. Tozo bunye la mabele. Tozo bunye la mabele. Hein? Tozo bunye la mabele zali sacré. Mabele c'est la parole de Dieu. Mabele est la lumière. Ceux qui besoin la mabele, t'es tanné, t'ouvani, diaspora, kangami, diaspora, combien de fois ma diaspora, ma tindi, ma camion à Congo, ou à m'indéla, ma camion à minene, ou bourrotine, pour que n'a kikwiti, ou bien que n'a pas Congo, wapi, ma camion so banuka, ponza bazana, kanda, bohébi, que mboke zan occupation, mais bino bozo souteni, occupation, bozo sala, ben intérêt personnel, yango zomo okomi kuna yo opesika mokongo chauffeur amelio bambongo chauffeur akomi na basi 10 20 peuple congolais victoire autoritaire yango te il fait tozwa victoire bobanga makabo France alobake ote tozobunda nena bango denge ba Syria babundaki denge Yemen babundaki denge Iraki babundaki denge ba tozo bunda la bango tola bande kuna biso bana ba million ba te ba million je tozo bunda place bango ba kusuka diaspora ko soka tozo espace d'ici la gasu tozo espace moko bo ba a diaspora tu ba komo kita na espace sola contribution bani ya munene toza la to tsalo no 1 million ya ba militaire to mo so kadamba ko longa biso total na ba zo la tsabo 1 million 2 millions même ma midele ba okimati. Hein? 1 million, ba jeune bina 1 million. Mais toko kwesa ba vilo la nyoso. Hein? Toko kwesa ba vilo la nyoso. Bande koutou ya Facebook na remese bino, ona ni noke sombo. Noke sombo pe azakuna makasi noke sombo. Hein? Ba toutou na pesi bino mbote. Hein? Na pesi bino mbote mingi. Hein? Oh, tout ça, makambo ya ko kabola Congo te, tout ça, la makamunde, chilo mbazando, qui fait tout chasser, pe, akosa la te, binou mobo romona. Oh, yo tchat te mena Jésus. Oh, tchat, yo, nous revenons aux autres talents, oh, tchat te mena Nzambe. Oh, sala ki Congo. Nzambe utilise un kaba, toi. Yo, si Nzambe utilise un jete. Nzambe utilise un kaba, toi. Bato loko la biso ba oyo, toye na vérité. Hein? Biso toi ba Jérémie à l'autre. Jérémie aux autres candidats à l'Israël. Biso ba autres à l'autre. Ah ouais. Hein? Y'a un moment que, ben, de cognon, so, bozo, la nabiso, na Facebook, bo partager message, oyo, le 25 janvier, na 13h. Le 25 janvier, na 13h, tous en a besoin, abino, tout na marche. Bobanga te po, neje te, bobi maebele, pe bo lembate.
Nongonya na ba bandeko à Londres, ba général Ngando, ba mama à Londres, bino tout bobi ma ba mama à Londres, bobi ma boy bisa ba passer na bino non non non, bokangi biso pe na ba krakatro, momo e komi feto défendre mboka na biso. Eh, ba mama ba za na France, boy bisa ba passer à France, bobi non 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 non, mboka na biso. Botika ba passer ya Félix, o ba na poto ba si ba laxi bizaleli. Oka pasteur moka benginga boe na kisasa zotso langa ah mais na otaka komo na o bientôt hein oza tribaliste hein oza tribaliste yo hein yo zo benga ngozo tate ozo sepela ke ne pa pesa oti ngoi kacha nyone ku davana abotola o diama hein ngoi kacha na botola mino diama bosala yinini hein. Babou misu batou na kasai. Na mouni bino atabande kwa misu akon ya kasai. Obo defanda kabata kasai azate. E komi tour na biso na mohibi. Na mohibi. Tour na bino na mohibi. Me bwa ma elete. Bwa ma elete. Bwa ma elete. Bande kou nangay. Oza makamba tobo manate. Yaron na lekaki. Na Facebook ou na kubika 20h à 21h pour na copier avec nous ba message le Congo sera sauvé bientôt bande ko nanga hein bo monika teni na latitude ya ngona masolo ango tozo se hein bozala na kubanga te bati abino perte na remercier bino tout ba minanga bozana na ba Facebook ou ba mama Julie Lokange ba Davina Boketchu ba mama Didier Asuta mabolonga inda bande qui bille bazar na Facebook oh mission au père Wayambo y a on a rendez-vous fait pas dans son malinette pour nous mon rabino bien na remercier bino tout zambi abate rabino vraiment à la prochaine occasion demain 20h à 21h na kata Facebook na pesi bino tout mbote ba Edi Bolombo greffe international na pesi mbote eso commandé eso eso mi e kanji Ipo waiza, ipo wa pichu shomongo, na mama beti shomongo na pesyo mbote, mama jini lukange plato zana l'hôpital, lève toi le marche, lukange lève toi le marche, na pesi bino tu mbote, bato balinga kawaya mbo, na zaa pona ko fortifie bino, kopia bino makasi, pona ebike, makambezo salema ya kitoko, bazo lamba mokobe na mpoka, moto tout au collier, merci mingi njaba protéger bino mais boye baké le 25 vendredi bino tout nana besoin na monata 10 000 à 20 000 congolais tobima na hiver ba congolais tout bazana na diaspora na Belgique boya bobima na porte na mine à 13h tout ça la démonstration de force pour nous soutenir l'élection ya Martin Fayulu Madidi non que sombo na pesso pembote do non que somba ko bala les neuf février, monsieur Tito Rosalana, dans l'année. Je sais pas si on va en donc, on a perçu Bino Tumbote, Bandeko Bolandingai, on a perçu Bino Tumbote, Nalingarabino, pour partager l'émission, pour que ça soit Bino, Wayambo, Nautina Bino, Moussika Nabitumba, Oyo, Motabang Sabino, Te Nazali, Ataba Finginga Bolanda Bangote, botala ba video pe bazo finga ngate po boko gagner na mino batona ba otia mino ba distraction po ba ebi ke boko tsa za la ba information a vrai bolanda ka bato bazo finga ngate moto to finga nga bolanda te to za bunda bitumba ya tribaliste te to zo bunda ne to sauver mboka na biso merci mingi Davina Boketchu o ya fana ki lona Facebook po na kotela bino emission yo mona mayele ayo kaka merci. Did I love you?